Place nga namoni yango kaka, namoni yango bien te. Ozo comprendre? Petit wana akolobaka, amoni petit frère nanga Fabrice akendaki Cameroun, asola boyeboye, akosola te. Yango na garda dans tout na lokola s'excuse, nalimbisi ye tutu bani, nalisa bato nakakilaka te. Ye azongi tutu bani. Mais omoni petit wana Fabrice, omoni petit wana na kipayaki wana, so okoti na telefone nanga ah, na ntongo na tomoni to bapapel manke tosolola wana. Fabrice, c'est d'abord un garçon bien éduqué. Fabrice nde bamisie mosusu bakanisaka, ye akanisaka bongo te. E soki bolanda oyo na Facebook na ye, lobi atie affiche ya sortie, eloko nde mo ebima: "Vaut mieux la paix que la guerre." Donc message oyo ezalaki lobi na compte officiel ya Fabrice, lobi na compte officiel ya Fabrice Instagram lobi, ça tout dit. Inutile aya lisusu ekóma nonono te. Oyo eleki eleki. Elrei mpe mago boye bani mpe alobi na ye mpe banda lelo na liste ya bato asalaka soki akaki mpe kokolo atie mopanzi, bazongi malongo nango. Donc inutile aya tutu. Mais clan Wenge, soki bakotila kaka na makambo oyo ya baesprit, esprit Wenge, esprit yango, omona kaka Fally bamalmener kaka bango boye bani. Soki bazocomprendre te, bazozila lelo ata photo kaka entre Fally na na Fabregas, c'est tout. Site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala Twende. Esprit Wenge eza nanu kimobale, ete adama moto nanu ke atoza na nzala, atozokemba, il faut pesaka impression ke oza inta basket ya bien, pantalon ya bien, lich ya bien, atoza moka te, okobanda olelalela te. Yango wana esprit, donc esprit kimobali quoi, na likemba na nini, ozodégage ka apparence mo wana. Bomoni Wenge, bana Wenge baya na bon chic, bon genre, opesa kaka impression. 4x4. 4x4 yango opesa kaka impression moko boye ya malamu. Esprit Wenge eza ata baosala banko, ata baosala bakana ye, ozolinga osede te. Oliaka lindu kaka Wenge. Donc eza Wenge mabe ekoma malamu na Wenge. Ocomprendre ke baosala na kana ye mo wana boye, eza na mabe alaka bato. Lelo bato balobaki baosala Vinsone campagne na émission frère na biso adoyilo te. Bavinsone basala bato bakana ye, bakana ye, bakana ye, bakana ye na Wenge. Ntango baalaki na nsima Vinsone, banozwango normal. So bato batikala na banganti, batikala bakanda bavinsone na lelo. Omoni bato na mabe, na lokuta, na ya solo, baobimisa yango boye bani, parce que basibise esprit Wenge wana trop, badekoraki mabe. So lelo bana bapeti yango kaka, bapeti oyo bango baformaka, oyo balakisa bango esprit Wenge, oyo balakisa bango ba 12. Lelo ntango baomanke bango, lelo biso bapublic tomona yango mabe, tomona yango impolitesse, or que eza kaka babiloko bavieux basalaki boye bani. Yango lelo bazolakisa bango esprit Wenge, esprit mosusu te. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala Twende. X Bas Marandura. Frank Semai. Nzambe, toloba toloba te, biloko ya boye toloba te. Nzambe o. Yo otani. Ozolula ya bato ya yo mpe ekoki kokoma bongo. Na ndenge? Na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ndenge mwasi na ngai mpe okuma i. Olingi osomba pomade naturel awa toza en ligne, www.awatozaacreme.com, www.awatozaboutique.com. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais, na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masser yango na baparties oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois ozwi résultat. Fally na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi nango kibokoli. Na pomade awa toza. Vous me suivez de partout, disséminés à travers le continent. Je suis très content de vous retrouver encore une fois dans ce nouveau numéro de cette émission qui dit Analyse. Voilà une émission conçue pour réfléchir en fait sur les questions socio-culturelles. Ça va vous faire plaisir de passer de bons moments avec nous. Nous sommes sur Africa Info, voilà, une chaîne modèle, une chaîne où qui dit n'importe quoi. En tout cas, le jeune nom de Mobutu, je suis ici et Torosala Musalaka Ndenge Bolingaka. Un grand merci na mokolo chaîne, hein, Franck Stemay, voilà, un garçon pas comme les autres. Voilà, c'est quelqu'un oyo topesa toujours ba chapeau par rapport à makambo bazo sala. Et puis un grand merci à toi Franck pona ko kotsanga la chaîne ko permettre de travailler ensemble nayo et ça sera toujours bien. Grand merci une équipe technique mobimba o bazarana biso. Je vois Pati Veka et puis na Kinshasa nde na luka kombo ya réalisateur nazana ye nanu te, ainsi que bandeko nyonso to ba journaliste to travailler bango na bango na kati ya Afrique Info. Actualité, ça confirme, et puis actualité, ça oblige ya sololango. Bien sûr que bomoni ba émission esalemi tellement na ndenge ya Congo et puis partout dans le monde par rapport ya ba actualité, mais aujourd'hui nous allons en parler à na kati ya Angola. C'est l'affaire réponse ya Fally sur pardon oyo Fabregas asengaki. Nous allons emporter en fait mwa pierre na biso par rapport ya makambo tokoki ko analyser. Nous allons en parler avec l'un de bato oyo baza na kati ya musique, bazalaka na ba musicien, bayebi ndenge nini yango ba musicien ba fonctionnaka, et il est aussi en train de travailler pembeni ya artiste musicien depuis que Pomba Niance comme na Kings Love à l'international. Moto akanga Facebook o vie moko alobi Kings nga na travailler makasi na Facebook, mais je suis pas comme Kings Love. On dirait comme les kana Fally na retravailler sur Facebook. Donc il se multiplie en 8 morceaux ou 10 morceaux pona kosala likambo ye moto moko. C'est quelqu'un à féliciter. Avant napesa ye parole, je vais devoir, comme me dit le cahier de charge, ya ko remercier bandeko ba soutenara le jeune Nondi Mobutu, et puis bato tout baza na besoin ko soutenir nga, bo hésiter te, bo poussa na pembeni. Naza simple comme bonjour, humble serviteur na bino. Ba remarque bo bosana te ko pesa ngai, et ba critique bo bosana te, bo commenter tellement émission, bo liker vraiment, et puis bo sa ba partage, bo s'abonner makasi na Afrique Info po chez nous yango nde vraiment to fandeli na minute oyo to bosser kaka. David Lutete Gaucho, moto akokaka sentiment te. Ben Wuli le Gabonais so apesi yo 100 000 $, et pardon, 100 000 kwanza, aza na mbongo te sur place wana. So apesi yo 200 000, c'est que moi mikolo makambo eza bien te. Et merci à toi David Lutete, et natangaki pe aussi le président Adonis Ngambani ya maman Julie Kintima. Kala mingi te nazoya Kinshasa po Jazz Kavula bisenga nondi soko lingo beta président Adonis foza la kati ya mabele. Donc kala mingi te na okita wana vraiment na kati ya Kinshasa. Bandeko bozela ngai ndenge kaka ezalaka. Ben Willy le Gabonais le plus suspect, encore une fois merci na Simplice Lema nayebisaki yo ke topesa Makambo Fiskia, la députée nationale, mon oncle, et surtout Tito Faishka, délégation ya Kwanza, tous ensemble, partout qui a ma lumière ya Lemba, bijouterie number one, tous ensemble, maître Doudou Soupou, chef de file ya Coca-Cola, fils arabe la bière, tous dans le bon, major Teka Chirac Masaro, toujours dans le bon. To recevoir Kings Lova, l'international. Salut. Salut les jeunes Nondi Mobutu na biso oyo toale na Angola. Je me présente pas bandeko baolanda biso, napesi bango bambote place baali. Je me présente awa, naza Kings Lova. Olobi elo mwana naza master Déplique, mais awa à travers émission ya analyse oyo nalingi batianga na étiquette te ya master Déplique. Naye kosala analyse en tant que moto normal, naye na image ya frère nanga Déplique te. Naye kosala analyse en tant que actualité musicale oyo bebandi yango. Na profite nazosenga merci na ndenge opesi nga chance, na ndenge oyamba ai na profite pour osenga merci na bato oyo mpe basoutenaka ngai, oyo balingi otika nga te. Moi rapidement, banda déjà obwaka bango mpo kala mingi te so tobandika émission analyse, tobwaka lisusu. Yango alobi te, naopesa le véritable, le seul et l'unique code mondial. Vie na nga Willy Mosheni depuis Paris, na opesa David Lutete. Ya ko gaucho, ya ko sentiment ya biso les deux Kings Love na kofutela 6 mois ya palais. David Lutete na opesa les grands acheteurs de diamants. Ya Didi Kinwani, père ya ba Gladys, père ya ba Winnie, père ya ba Dians, père ya ba bato tout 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 bangi omoni bato tout na Lunda de ba bimisi bango. Kala mingi te ah les grands Lope moko Baudry Matadi mokonzi ya Kasela. Naza nanu wana te, naloba na mama les gars, ya Didi Kinwani. Voilà. Groupe Dikine esala retour nango awa bani bomoni deya bato tout deya basokoli na ndenge kuna les grands acheteurs de diamants ozonga ah nabosani te le meilleur joueur ya championnat égyptien, le meilleur buteur petit nanga Kabongo Kasongo ntango natangi komone namonaka mamo Aliana Adore petit nanga azopaye ba Cayenne, petit nanga azopaye ba Palais et nabosani mpe te les millionnaires Paolo dos Santos moto akabaka na ngola lelo lokola Paolo dos Santos aya te ya kokabela yo lelo akabeli yo lobi akabeli yo lobi et nabosani te l'homme le plus chanté du congolaise balobi te ke aleki bato na lar maza l'homme le plus chanté du congolaise héritier Voama dragon de la monnaie moto ya mibimba mibimba et Corniche Tambani Luanda lui appartient. Merci frère. D'accord. Ah, mais Boaki Baudry, il y a un problème. Il était président, il restera président et il mourra président, éternel président. Il y a Boaki Nasuka, ça se passe à l'héros. D'accord, merci beaucoup. Yacoub Sarah trop donc ye cop na ye yango ye koto vraiment tolongo tolongolaka et surtout nga pe na opesa mokonzi ya Kasenda Bodig Matadi merci beaucoup na nyonso tozo sala Corniche Tambani Luanda t'appartient Paul dos Santos les guerriers héritier voix madouche congolaise Kaskito Neto Moto Pamba donc dans le bon. Par la grâce de Dieu. On est là. Obi ke ofandi trop na kata monde ya musique, o comprendre yango pe, mais bato misusu bayebaka vraiment vraiment Kings Love vraiment vraiment bien te tanso, ah, mais Kings lelo via bamoni Kings Love en personne. Ouais, nga naloba, nga namona Kasavubu, namona Kasavubu, na Kasavubu wana towana camp Christ, wana camp Christ wana na avenue moko na ba artiste oyo baitutu Kaludji. Ba ba vieux oyo bamoni biso nde tokola naya ko embrasser monde ya musique ndenge nini. Vieux mo baka na wenge musique na Polystar. Masono obeto ya sa date ya ba 2000. Vieux mo ba Polystar ando beta guitare power abebani. Ye mta ko pesa na goût ando mema biso makambo ya wenge. Tango mo mema biso makambo ya wenge to ya kozwa libako ya bien. Vieux mo bena no linga fort. Donc artiste nanga préféré na musique congolaise ya laki c'est l'Oscar Poutine. To ya kozwa chance ya ko kota veni mo boye busu jano. Malgré sila na ele. Akota veni mo boye busu jano. Tango akota veni na busu jano boye bani ka ne balaka bani moto période wana omoni lelo kotia ba pantalon na se. Azo payer ba cara danger. Mama lelo ba frère na biso bile bosala. Kala c'est le Oscar période wana kala tozo loba lelo te. Kala ya no sala on bani biso tout bano envier to linga tout poussa na pemi na se le to lata le roi c'est le na o la chance na comment côté côtoyer artiste na c'est le Oscar na ba 2002 et ndeti frère na biso ndeti héritier wata tango oyo vanda na palais ya Busuja na palais ya c'est le Oscar ya ko kota biso biso to alaki ba biso to alaki ba ngai ba papa tutu ba pati lomboto ba Jomo Dango ki Kaspey ba Chico Saint-Esprit to ndo za dana c'est le Oscar to mona ba frère na biso ba wata tanga yo vanda na boye bani ba préparer nzembo jane ya se na ba soleil wanga donc ça date to zala dans le monde on a to mona ebele pe nde ba ya donc voilà moi tant on a to vani depuis 2002 ti lelo 2018 to zala na monde en haut donc to mona yo ofani na déplique trop déplique so totali déplique to mona ra maison mère. Donc, avant déplique, to ala na ba Poutine. Voilà, ba Poutine, donc, au final, na bango tout, voilà. Par après, to yo kutana na masa na biso déplicao. Masa na biso déplicao tango yo ya e, to yo cha me fort wana. Effectivement. Et là, to linga to sola, to beta di solo, il y a musique et surtout na ba polémique na bango. Mais avant tout, naza na besoin, loro fani na ofanda trop maison mère. Po yo ebi wenge. Te wenge ngam na maison Voilà. mère. Esprit, expliquez biso nan. Ndesi se rappelera grande sœur nanga Lisa King se passe na pied témoin. Héritier Wata jour à la test. Na wenge musique à maison mère. Asala on nzemba vita imana. Asala na parler. Tomba ene na la samba, nga na la to ya répétition nga na grande sœur nanga. Tanga imba nzemba vita imana test héritier nga na la na la samba. Ayembaka nzemba vita imana donc. Kala nala na Wenge. D'accord, to comprendre oza mutakala, mais lelo mpe bahistoire ekoma obetama mingi mingi ya lokuta. Bato mosusu baoya abeti analyse, azobeta histoire, mais azobeta yango bien te. Donc bacréa déjà babiloko na bango. Mais lelo tolinga tozala wana te. Kings Lova, ndenge ofanda na Wenge, ndenge ocomprena Wenge, est-ce que koexpliquer batéléspectateur to bainternet baolanda biso esprit Wenge elakisaka nini to ezalaka nini? Esprit Wenge eza nano kimobale, état d'âme ya moto nano ke atoza na nzala, atozokemba, il faut opesaka impression ke oza inta basket ya bien, pantalon ya bien, lich ya bien. Atoza moka te, okobanda olelalela te. Yango wana esprit oyo, donc esprit kimobali quoi, na likemba na nini, ozodégage ka apparence mo wana. Bomoni Wenge, bana Wenge baya na bon chic, bon genre, opesa kaka impression. 4 x 4. 4 x 4, yango opesa kaka impression moko boye ya malamu. Esprit Wenge eza ata baosala banko, ata baosala bakana ye, ozolinga osede te. Olera lino. Olera lino kaka Wenge. Donc eza Wenge. Podium. Mabe ekoma malamu na Wenge, ocomprendre ke baosala na kana ye mo wana boye, eza mona mabe. So, esprit Wenge wana euta na 4 x 4 ou eya na maison mère? Esprit Wenge euta deya na 4 x 4, mpo 4 x 4 vie na biso mokolo azalaki président par étiquette, vie Ntsone, bando obenge le roi de la forêt, mpo vie Ntsone moto asuspenda Tutu Kaluji en plein succès, album Pentagone. Tutu Kaluji asala ndombolo, mais so vie Ntsone adoza Tutu Kaluji concert ya monene. Période wana toki na chaîne nationale moko, RTNC, concert ya monene. Soki tala siko basuspendre Tutu Kaluji epa vie Ntsone. Wana ezalaka par rapport ya réclamation kaka ya mambo ya l'art? Réclamation, bon, bato mosusu baloba réclamation makambo ala, bato mosusu baloba mpe adekonaka, afinga, iparaître afinga mampata, toyebi te boye bani. So vie Ntsone asuspenda eya soki lelo tokotya omoni Plique ntango aye temps présent na Wenge Musica Maison, mais succès aza nango, so omonaki basuspendre Déplique, or ke bato ti baya bazénith wana, premier zénith, bayaka mpona Déplique. So vie Ntsone asina asalango na Tutu Kaluji, okompa oyo abimisaka frère na biso. Esprit Wenge eza kaka mobali, baosala okana, eza na mabe, bango baoloba esprit Wenge. Esprit Wenge yango lelo bavie na biso Ntsone, biloko balonaka na kala, yango lelo. Voilà, donc yo mo lelo ba frère na biso avant bakana asalaka bato, lelo bato balobaki baosala vie Ntsone campagne na émission, frère na biso adoyilo te. Bavie Ntsone basala bato bakana ye, bakana ye, bakana ye, bakana ye na Wenge. Ntango baalaki na nsima, vie Ntsone banozwango normal, so bato batikala na banganti, batikala bakanda bavie Ntsone. Na lelo omoni bato na mabe, na lokuta, na ya solo, baobimisa yango boye bani, parce que basibise esprit Wenge wana trop. D'accord. Kings Love, est-ce que lelo, en voyant les artistes dire oh, oza Wenge, oza mwana Wenge, ko perdre d'esprit te, yoza Wenge, yoza Wenge, est-ce que c'est une fierté par rapport à explication beti kobimisa adage moko boye ou ko-créer philosophie moko boye ekoki oyo ezo accompagner de génération en génération, neti esprit Wenge? Esprit Wenge eza esalema na clan Wenge. Pour clan Wenge, ntango courant wana basala yango, bajibe bawera tutu bani, mpo na bango ezalaki une fierté, ezalaki politique moko malamu. Et aujourd'hui kaka bale vieux wana lelo bazosubir yango. Yango nalobi te. Te, mpo na bango courant wana, philosophie wana basalaka eyalaki bon. Mpo na ngai neti so lelo na bino loba lelo boye bani, papa, mabe eza mabe, malamu eza malamu. Voilà, c'est que bango bapesaki, badekoraki mabe. Badekoraki mabe. So lelo bana bapeti yango kaka, bapeti oyo bango baformaka, oyo balakisa bango esiki Wenge, oyo balakisa bango ba 12, lelo ntango baomanke bango, lelo biso bapublic tomona yango mabe, tomona yango impolitesse, or ke eza kaka babiloko bavieux basalaki boye bani. Yango lelo bazolakisa bango esprit Wenge, esprit mosusu te. La preuve en est, frère na biso maestro oyo lelo asali acte moko boye louable. Koma na kuna te, tobeta parce que tofandela makambo wana, réponse ya Fally, mais tolinga non totrouver solution par rapport ya makambo ya esprit Wenge wana. Après tobeta lisolo ya Fally. Na je sais pourquoi na bandeli yo nango mpo tokwea na lisolo ya Fabrication. Moi je sais masala nga applique asibisa bakanayi trop omwa noko azongi. Oui, il m'a dit dans mon émission. Azongi na bapalais, bovandi nini, aza bati dans sans morale, mais baosali bakana ye, mais aire moko ya ye moso avandi bani, aire moko ozwa yango normal malgré bakana ya lelele, ah ya. Bino bomona yango mabe, mais ye moko te, ezango normal. Eza Wenge, Wenge etambolaka bongo. Baningani mpe bacollègue ne aya azwa makasi, aya aapplique, aya Angola, a bani bavinsoni bazongo, basundola ye, batrike mpo na passeport na ye, bonga boye bani. Yaya akenda abunda na ne. Tricage wana esalema nani? Bato bafan babi, par exemple tofai na Kings Love, atolo bomoni petit wana oyebi ke il faut tosala bwakometetu, bayebi vinaki baosala mabe, mais bango bazoloba 12 eza esprit oyo ozo comprendre. Noko mpe alongwe na ndenge na ye, aye Kinshasa boye bani. Soki noko alaki motu baosala na mabe, okoloba te natiki na nga. Mais noko ntongo ayebani, jour akomaki mbama alongoli. Association de malfaiteurs, bakomisa yango église. Malfaiteur, c'est trop dur. Bani mpo basala kopa koboma bato te, mpo basala eloko te bani. Topesa bango ka kombo. Akomi mpe lelo na bafort na ye, na bapropre moyen ne. Moto abakiseli un ka te, alongoli, alongwe mama. Ntango akomi, ayeti na samba mpo na oyebisa viensone akomi. Donc mpo na bango ezaka baokembiso esprit. Ok, réalité so tobi totya réalité eza mabe. D'accord. Lisolo moko mpe bimaka par rapport ya esprit Wenge que Héritier Watanabe abeta Deplick mbata en plein plateau parce que Fally apesaka ye babiloko wana. Deplick aperdaka esprit par rapport ya esprit Wenge wana kaka. Mon frère, nga na oyebi biso toala na plate na Wenge. Wata soki eza na moto moko arespectaka Wata, soki eza na moto moko akoka komalmener te ata na seconde moko, eza Deplick. Papa, omoni Plick wana asala makambo oyo bajeune basala te na musique congolaise. Omoni kala, so oyo orchestre mpo bapesa yo nzembo, ezalaki faut beta 4 ans, il faut beta 5 ans, il faut beta 6 ans. Plick wana kota Wenge Musique ya Maison Mère, pas même 6 mois, Vinsone apesa nzembo na ye interprété. Bahéritier bakotaka Wenge. Est ce que oyebi ke Héritier abeta Zénith de Paris en tant que danseur, atikala oyemba ata vocal te? Oyebi ke Plick wana, Zénith na ye liboso bakenda kobeta na Paris, ba tolongola. Pa akutaki bagrand ton, mais depuis kamonaki akutaki vraiment évasion déjà esalemi. Plick akuta bahéritier, Plick akuta mpe baélément boye bani, mais Plick asimposa. Vinso napesa ye champeau, ayaki na couleur moko ya sika. Akifali na ye wana. Ayaki na couleur moko ya sika na Wenge Musique Maison. Na Quartier Latin, na Wenge. Ayaki na couleur moko ya sika oyo ezala te. Olinga confirme yango te. Yango bi ayaki na couleur moko ya sika oyo ezalaki te na groupe Wenge. Esalaki Vinso n'est pas même 6 mois, Plick apesa ye makambo. Plick nde moto asala Zénith wana liboso ya Paris na bavinsone, na bawata, na bacapuccino leboga, na bayama. Bayebi ke l'homme à concert oyo eza Deplick, star na bango. Aza le seul artiste oyo abanda kolala na Vinsone mbeto moko. Bawata, banani banani, mopanzi kuna ye azolala na Vinsone, ozo comprendre? Deplick wana aimpose, asala histoire. Wata na jour moko te. Preuve ane baguerre esalema ya Deplick na bavinsone na Héritier. Vinsone mpo mona siko mabe. Viensone, makambo na oloba masala ngai, Trésor Yaba eyebi yango boyeba nini. Viensone na bayama na nsima ya frère na biso Wata, parce que lelo makambo Wata osala, bato Wenge Musique Maison Mère baolelalela, mais eza bamalamu bango moko bapui yango, bango moko nde baane ko armé Wata kende na bango bongo. Lelo soki Wata osongo baomo olela yango, Plick ntango avandaka boye banini, omo ata mosusu moto abenga Plick, ah, baomanke Vinsone, otala oya kodefendre kaka mpona kodefendre. Ngai namona noko nauti voyage, azongi na boye bani, ah, ya touti obeta concert na Lubumbashi. Oyebi ke yama oyebisanga ndeni, oyebi ke Plick il faut senga Héritier pardon, hein. Il faut bomaka moto oyo abilova. Navandi ma natali yama e moto azokende na poto wana. Wata akokende poto sans olaka Vinsone ake poto boye banini, bafere baodekone na komba bavinsone, badekone na komba Vinsone. Mais Wata mpo oleka otanga ne kombo ya Vinsone à l'aisement dans les kimia, ocomprendre? Mais Plick osala odefendre bani, mais soki Wata ye bayama babosani ke Plick ya ndeni yo kofoke osenga Boss Live pardon. Plick abi ngai. Donc lelo en voyant makambo to Héritier azosala oyo, eza nango kaka eza nango kaka formation azwaka. Ezaka formation, bato bapuyaka, bato bapesaka baarme. Wana tomona Héritier, tomona image ya Vinsone en quelque sorte. Aza produit nyonso to Vinsone oyo lelo azosala na boye bani, bata Wenge baa na droit kolela te. Héritier, lokwa batraita Héritier impoli, lelo tokoloba mpe ke Vinsone aza impoli mpe parce que Bavinsone Fere amona na Wenge olandi so olandi émission ya Doyule selo alobi yango memaki bavinsone bando otinda Héritier ayo combattre tellement Héritier akutana na béton yango akoka ataki mambango akenda akota Fere bavinsone makambo balonaka. Bato balobaka ke Vinsone aza hypocrite, makambo nyonso tu bato basalaka yebi yango, mais ye alingaka nde koloba te, atindaka bato na sese okopesa bango raison. Émission totala émission ntango. Basalaka na stratégie ke il faut bake omanke moto, faut bake ofina moto, babeta moto 12. Ye azalaka na vie ntsone, consigne eutaka na pale. Papa, biso tovanda na ntsone te, na azoloba ngo héritier. D'accord. Fabrigas aujourd'hui demande pardon à Fally Ipupa malgré ba forme nyonso to ya ba pardon akendaki nango. Est-ce que eza ko perdre esprit Wenge to eza ko comprendre vie? Nga naomona yango, nga naotala yango na deux volets. Voilà. On comprend pardon ya frère na biso. Vas-y, réfléchissons. Fabrigas boye bani parce que ce sont des frères oyo avant temps présent, ntango bavanda na kitambo epa Linda, to banda ozala ngai ye pileki biso to wana boye bani. Fabrice lelo, Fabrice soki balobi batanga des artistes de la cinquième génération lelo, toloba masolo oyo te ya 4 ans passé, 5 ans. Moko bosati Mobutu yaka na banko tout. Lelo Fally, il était trop sûr de lui, toboyi te bani. Fabrice wana aza père de famille, Fabrice wana aza patron. Lelo bato bazodépendre na Fabrice wana. Ye moto abeta ya Mado, ye moto abeti album ya Misho esimbi, ye moto asali, ye moto aototonisa baatlantique, ye moto aototonisa bapiscine. Soki grand frère, soki yo leki grand frère no na la grand frère no akobengo petit wana. Olobi te ke Fabrice Alobi te ke Fabrigas alobi natuni kaka ke soki na famille na yo oza na lar ebele makasi, grand frère na yo osali ekite ti akoloba te quelque part petit wana, akoloba ngo te. Wana petit wana, nayebi te so ozomona yango, obiki ah nondi aza petit na nga, obiki nondi adekona sola boye bani. Omoni petit wana nondi, eh? Place nga namoni yango, place nga namoni yango kaka, namoni yango bien te, ozo comprendre? Petit wana akolobaka, omoni petit frère nanga Fabrice akendaki Cameroun na sola boye boye, akosola te, yango na garda dans tout tout na lokola s'excuse, nalimbisi ye tutu bani, nalisa bato nakakilaka te, ye azongi tutu bani. Mais omoni petit wana Fabrice, omoni petit wana na kipayaki wana. Soki ça se murmure que Fabrice alingaka aleka lisusu po répondre Fally, mpo na yo okoyebisa Fabrice nini? Non, nga Fabrice so okoti na téléphone nga ah na ntongo na tomona to baappel manqué, tosolola ne. Fabrice, c'est d'abord un garçon bien éduqué. Fabrice nde bamusicien mosusu bakanisaka, ye akanisaka bongo te. E soki bolanda oyo na Facebook na ye, lobi atie affiche ya sortie, eloko nde mo ebima: "Vaut mieux la paix que la guerre." Donc message oyo ezalaki lobi na compte officiel ya Fabrice, lobi na compte officiel ya Fabrice Instagram lobi, ça tout dit. Inutile aya lisusu ekóma nonono te, oyo eleki eleki. Elrei mpe Magombo ebani mpe alobi na ye mpe banda lelo na liste ya bato asalaka so esakaki mpa kokolo atie mopanzi, bazongi malongo nango. Donc inutile aya tutu. Mais clan Wenge, soki bakotila kaka na makambo oyo ya baesprit, esprit Wenge, esprit yango, omona kaka Fally bamalmener kaka bango boye bani. Soki bazocomprendre te, omoni Ferre lelo, soki lelo aboma musique, kofinga Vinsone vie na biso kutu selo boye banini, ye kutu akóma na ye beaucoup plus moto ya bavideo, moto ya baémission ke côté musique. Ozo comprendre, frère na biso Deplick lelo masala nga lelo azobunda, bientôt single na ye ezala disposé. Cette fois-ci tokokana tomema musique place mobwana, malembe malembe tokóma na biso mpo Deplick ane na course ya mote. Frère na biso Héritier Watanabe lelo mpe ngelo nasepelaka frère na nga, tosolaka biso ye Lwanda, toalaka boye banini, mosusu namonaka mabe. Il faut promouvoir musique na ye ke yeba émission ke kolobela Wenge, ke komitie kale, komimona neti moto spiritage, komimona na côté wana te, côté œuvre. Lelo baFally bayebani na Afrique lelo mpo na musique. Lelo Fabrice lelo na bangolais bayebi ye mpo na musique. Musique wana lelo soki Héritier asala yango bien na monoko, ekende de pair. Mais soki musique yango lelo ezozala na se, bato baomonaka toujours bafai. To privilégier musique, clan Wenge, ke to privilégier kolobalobaloba yango wana. Mon frère Fabrice, je t'encourage, je suis fier de toi. Vie na biso mpe Fally Ipupa, nga nasolola na bafergani la merveille, na baErik Ndombasi, frère na nga Fergani la merveille. Débat oyo tosolola yango, une affaire ya ba 5 minutes sur WhatsApp ya mama Fabrice, pardon, oyo na frère na nga Fergani la merveille, Eric Ndombasi, vie na nga Palmaske le 2 novembre aobala a na hôtel Béatrice. Vie na nga, namoni bamosiere na biso Karine Mabiala, nazala na kino wana kala mpona mariage na boyebani. Napesi bino bambote oloba bani ya Fabrigas et je suis fier ya grand frère na malgré côté mosusu. Imaginons sikoyo tochuter déjà, imaginez featuring ya Fally na Fabrigas. Eloko congolais azolela lelo après machine à voter, congolais azolela yo kutoki featuring, bazozela lelo ata photo kaka entre. Fally na Fa. Pas na Fabregas. C'est tout. Congolais. Donc Fally sala effort tant que Obi lelo avantage ya Fabrice Yaya kanga ne fils kata photo na Fabregas, c'est ça. Avantage ya Fabrice eza nini? Obi ke bata vie ntone. Balala ya nsima na ye. Elelo so elelo bakangi photo ba c'est la paix. Na grand frère na ye bata Fally mpe bakomi nsima na ye. Obi force akoma nango. Alors va les choses, papa. So bino bo rêver kaka ke makambo ya musique eza Ferre na Fally. Vous rêvez, hein? Faut boyeba ke Fabrice azwi une place wana avandi. Fabrice lelo komi Fally et Fabregas. Ferre héritier. Il fallait faire les générations dans tout nsima. Ah, d'accord. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était Kings Lova Lova Dabino. Nasuka ya émission na tokutana na met Fally Ipupa sortie officielle ya album na ye Contrôle, tokutana biso mpe na Metro Bar. Merci na bandeko to balandaki biso. Opesa ingénieur si président Rodrigue opesa le grand acheteur de diamant ya Didi Kinoa, naopesa ye bambote, naopesa les millionnaires Paulo dos Santos bambote, naopesa Corniche Tambani Luanda t'appartient, David Lutete Lutete ya ba David bambote, Bertha Formosa Veremo Bocard de Blanche Masananga Trésor Yamba Déplica ou bientôt single na biso za disponible. Biso to wana biso pressé te, to wana biso course na moto te, kala mingi te, tozoya male malembe. Sima Olumeka mokonzama il vient nanga bientôt azoli banzala libana mboka El Conforta Tai Ventura Mama Paradis. Gros bisous. D'accord, merci beaucoup, ça n'est fini. Et moi, je profite de l'occasion encore remercier Cédric Teka. Voilà, Cédric Teka, le boss, Yannick Mavungu. Voilà, yo ebineni masolo ezalaka. Cédric Teka, le boss, Mayi ya kuya sakanate ya betara Inde, France, tout car pona pétrole. Donc, yende mutaza mokonzi ya Mayi ya solo Cédric Teka, merci beaucoup. Donc, héritier Mvoama, merci parce que yo promettre nga déjà voyage ndenge ezalaka kaka kaskito neto moto pamba. Et puis espace recevoir biso lelo eza chez Amelia Dembo, merci beaucoup Amelia Dembo. Je profite aussi ya repesa joyeux anniversaire na notre président ya Bastrela nyonso tout, président Patrick Difouana balobi tata mobimba, mosantu ya ile ya Patrick Difouana, joyeux anniversaire à toi. Tokutani prochainement, bisous, bye. Eh, Nzambe, toloba, toloba te, biloko boye, toloba te. Eh, Nzambe, oh. Yo. Botani. Ozolula ya bato. Ya yo mpe okoki kokoma bongo. Na ndenge nini? Na pomade awa toza. Na pomade awa toza. Ngai mwasi na ngai mpe okuma. Hi, hi. Olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaacreme.com, www.awatozaboutique.com, soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na ba nzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpona kovimbisa ba mole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masse yango na ba partie oyo olingi evimba. Sima ya 3 mois, on suit résultat. Salut. Oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoli. Na pomade awa toza. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiyandankala, twende! X-Bass, Marandura.